Osombi billet? Ouais. Oyo billet showbiz, c'est ça? Nasombi billet. Eza mpe na billet Fally? Oui. Nasombi billet na, na reçu na ngai yango. Ouais. Billet yango. Mais eh, nasombi billet mpenza ya VIP 500. Oyo bon d'entrée caisse. C'est-à-dire que eza mpenza euh, bapesi récit. Récit. Ntango asombi yango wana. Tikela ngai yango oyo. Table nakotanga te, place nakovandela, mais yango oyo. Quand on aime l'artiste, on veut soutenir l'artiste. Ticket. Je soutiens. Nake futa 500 na nga. Fally règne, c'est son temps, c'est son époque. Franchement, na ndenge ya moke te, Fally azwi mboka. Ba Zubé, ba Wera, ba Adolphe, ba toi là, on peut dire tout ce qu'on peut dire. Ils ont incarné une génération. Donc, babeta un concert à 300, mais Fally est venu avec un concert de 300, na ba billet à 500 était quand même. On a Zubé azali wana. Et beauté polémique. Non, eza polémique te, papa. Eza polémique te. Namoni Wera, namoni Wera ayebisi abi, oh mais nayebisi Zubé, mais bano, ba, bano nyonso ya mike bakomi Fally, ba Warrior. Lipasa ba mbongo, bon, aza nanu na, moni nzembo basali epesi ye moto parce que Fally quand te chante le monde entier te connaît. Sikoyo il faut amonana ti bato bayebaka lipasa ye wana. Alors, nzembo epai ya Fally ezalaka camarade te, ezalaka ofele te. Il faut futa mbongo. Bon, akoki kocritiquer, mais pas aller trop loin. Na sens de l'injure, tout ça. Bah ouais, bah Ferre, toya mokuse boye, oza ba-, non, biloko wana te. Ferre aza star monene ya mboka oyo. Nani, comme on a dit, héritier pe aza star monene na mboka oyo. Fally ne peut pas envoyer quelqu'un pour aller insulter les autres musiciens ou les diminuer. Non. Il passe à désolé, il dit que c'est l'amour et ça a succès. Dossier. Il faut un peu. Donc vous êtes d'accord à propos de T'es d'accord. Il n'avait pas besoin de citer ou de toucher leur personnalité. Il pouvait seulement dire, sans citer les noms, des choses, je crois que ça allait passer. Parce que au monde, et au monde, c'est directement que fallait atteindre. Or, fallait atteindre à tout. Angola, ndenge nini o bibi, eh, bibi. Donc, eza ba nzembo ya nostalgie, omoni soleil ndenge otie boye. Soleil wana ntango ezokita. Na nzembo bando yemba. Mwasi makango akei koteka fufu na Kin. Oyebi te soki akozonga ou pas. Bonne nouvelle bandeko na ngai, biso ezalaka plus makambo ya sérieux. La société BGB Sarel etie na disposition na biso ba terrain ya 20 sur 20 na 8500 $ ya pamba. Eza mosika te na aéroport international de Ndjili, c'est à 10 minutes. Donc toza na Kinkole Plaza. Référence eza nango simple, entrée Union européenne. Modalité bandeko basongi biso. Batieli biso 3 tranches. 40% au futi yango na signature ya contrat et puis le 2 30% au solde na yo pour que lupangu etikala ya yo. Pona courant na mai, o pepele lala na yo pongi ndeko na ngai. Bisika nyonso ozali, yeba que accessibilité ta na motuka ya C, ata ya 4x4, ata kutu na vélo, okomi na lupangu na yo, osali mosala na yo ndenge olingi. Ndeko na ngai, bandako awa eza kotongama na ndenge ya kosakana te, bazobeta yango dada. Donc yeba ke yo nde nayebisa yo boye, oza déjà na retard. Plus 243 9 9 9 52 66 52. Ocontacte ngai na memi yo inde inde ntina ba bureau ya bandeko na biso ya BGB Sarel. Lelo tumemeli bino triple action na kombo ya Maxi Bio Café. Maxi Bio Café eye mpona kopesa kimia na ba vie na biso. Pourquoi tobengi yango triple action? Maxi Bio Café ezali kopesa solution na 3 catégories ya ba problème ya santé. Ndakisa, éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, mokongo pasi, ata kozali na problème ya érection faible. Maxi Bio Café ezali kopesa yo endurance pe efficacité esengeli. Ya mibale, Maxi Bio Café ezali kosilisa graisse nyonso na nzoto pe kopesa yo taille oyo esengeli, libumu ata soki moke te. Ya misato, mpona bayeba mesana kosala mosala ya pasi mokolo mobimba na se ya moi to pe na se ya malili. Maxi Bio Café ezali kopesa yo vitalité pe énergie ya kosala mosala makasi uta mokolo mobimba. Bosimba ete Maxi Bio Café esalami na ba plante naturelle pe efficace. mpe ezali na lolenge nini esengeli komela yango mpo na kobeneficie na triple action. Mpo na baye bazali na mikili ya poto, baye balingi kozwa Maxi Bio Cafe, bolanda biso na nzela ya singa na banimero etiyami wana mpe na baadresse oyo totieli bino. Maxi Bio Cafe eye mpo na kopesa kimia na bavie de couple na biso, na basante na biso. Maxi Bio Cafe ezopesa nzoto kolongono. Ewi batuni nga decor aza wapi boye? Ah, decor azwami na site kitoko oyo tobengi Toronto City VIP de Maluku. Eza espace mpo na yo, mpo na nga, mpo na ndeko nyonso oyo azala na projet ya vie. Toronto City VIP, yoka ba avantage. Toza 5 minutes mpo mona fleuve. Toza pembeni na site ya Vodacom. Makambo etali réseau, bosana. Tozali nzinga nzinga ya quartier ya ba investisseurs. Tu comprends? Ah, Toronto City VIP de Maluku. Pembe na mai, mupepe moko naturel. Wana poto, eh, ba diaspora nyonso. Olingi osinvestir na mboka na yo. Toronto City VIP de Maluku epesa to ezoteka ba espace kitoko. Kolongwa place Nazar, ti omona prince, topasola nzela. Toronto City VIP de Maluku ekosunga yo ozala na projet osala site touristique to mpe otonga villa na yo. Ah papa, benga papa Willy, benga papa Willy na numero oyo, ta numero dotieli bino, benga na mwa mbongo mokie osombi espace na yo. Donc, je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, pour venir acheter les terrains que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Vous allez voir, derrière moi, c'est la régie des eaux. De l'autre côté, c'est le cité Vodacom. Et devant moi, c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en train aussi à un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous, nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin de, parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Merci Papa Willy. Tokobenga yo, poto somba, totonga na ekolo. Na Toronto City VIP de Maluku. Eh, Munwe! Qui a dit que Bandule kozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3, azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia komela pe koyoka ndule na niveau ya 2 fois te, boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3, awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4 x 4 grands chanteurs de mon pays à partir ya vingt heures jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya vingt heures jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo la voix qui cloche elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya dix-huit heures tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5 heures avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. La Congolia. Futur, futur. Hein? Moto akosala 50 boîtes na kati ya Kin, c'est Djonga Ske. Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo Noisy-le-Sec na sima ya McDonald numéro 25 chemin de Grou 93 130 oza mobimba. Chez Djonga Twanga na Ntaba yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris pe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko Afrique Info avec Franck Semay Kiandankala twende X-Pass Mara Ndura. Biso manso tolanda Afrique Info. Frank Semai. Chers amis fidèles internautes, bonjour. Très heureux de vous savoir encore une fois de plus nombreux. Merci également à tous les amis de Franck Stemay. Alors, c'est l'émission Face à Franck qui revient chez vous avec euh, le réel plaisir. On va recevoir l'homme de Dieu qui est venu nous voir. Mais avant cela, je voulais remercier bien sûr mon sponsor qui s'appelle Fabrice Guitanvou, qui nous suit depuis l'Afrique du Sud à Johannesburg. Merci également à nos partenaires, en commençant par l'espace Parc des Princes ici à Kinshasa, dans la commune de Kassavougou, sur l'avenue euh, Chikapa numéro 26C, avec le patron Joël Simba. Donc, dès que vous êtes à Kinshasa, n'hésitez pas, rendez-vous là-bas. Vous allez trouver bien sûr euh, un service très bien organisé. Bien sûr, euh, il y a des chambres d'hôtel de luxe, il y a une boîte de nuit, mais aussi beaucoup de services que vous allez bien sûr trouver là-bas sur place. À Paris, nous avons le restaurant Djonga avec le patron Djonga Okula. Aujourd'hui, c'est le restaurant Djonga 3 à Noisy-les-Secs. Alors, euh, chaque vendredi, samedi et dimanche, il y a vraiment des activités qui sont organisées de ce côté-là. Le concert live, bien sûr, le vendredi avec Suzuki Luzubu, le samedi avec CNN et le dimanche avec Emile alias de Mingongo et son groupe. Alors, pour finir, Diesola, agence WFS, bien sûr, euh, en plein Paris, sur 31 rue Marcadet Poissonnier, bien sûr, euh, toute la communauté congolaise connaît bien sûr euh, Château Rouge. Donc, dès que vous êtes là, Château Rouge, demandez seulement où est-ce que je peux voir Diesola ou Papizola. Et tout le monde, bien sûr, va vous amener pour bien faire vos transferts des fonds, mais aussi et euh, voilà, fréter vos colis en toute quiétude. Sous ce plateau, l'homme de Dieu, le prophète des nations, les prophètes Denis Lessi, l'homme, donc patron de nyonso, pas Peter. Nicolas moi ebele akimi biso bon ayotala biso lelo. Eh, Ye moko mieli. Na mieli. Bato bazaki yo trop. Eh, na mieli. Yo kutu ondima ye te. Nandima ye te. Okoma kokende deja. Nandimaki na programme na yo te na bon moto oyo. Surprise. Nakozwa ye kaka. Eh. Namona plateau kala et puis bato na biso ba toujours na besoin na biso. Faut tozala pema oya ndako. Ya parler. Eh, bali chaque semaine bamesanaki chaque semaine. Mhm. Santé, ça va. Hmm. Alors, euh, bandeko ebele baluki yo nayebiki baza ebele à travers le monde surtout bamama eza mwana bango hmm. ozolekisa ngo ndenge mwa bamama bon mama il faut tosepela nango hmm. banda première dame namoni il fait trop d'action oui. ya bajeune abimi mpenza eh, en tout cas abimi namonaki ye na na lualaba et puis euh, vraiment tozalaki na kebo kebo eza organise mm. bajeune na biso ya terroir ouais, mm. donc euh, abetaki nzango tozalaki wana ayebisi nga vraiment namoni mpenza il est sur le terrain mm. et puis bamama nyonso mpe baza engagé normalement biso mibali il faut to respecter bamama ouais. bato bamemi biso pendant 9 mois mm. bamosusu ba 6 mois mm -hmm. tobimi mm. bamosusu bato 4 mois babimisi yo ovivre mpe ovivre donc baza bato il faut totosa mm. to respecter mm. bango mpe baexagere te tika bango eza mwana bango mwa te elaloba kaka te eh, bamama mpe mpo bakanisaka biso soki eleka te eh. soki eleka te soki eleki eh, bamama soki eleka te donc mboka ekomi mpasi tozalaka bana na bango tozalaka bana na bango bayokela biso mawa si tu fais pas ça je pars te mais eza mwana bino dose hmm. bapression ye dose eh, biso tokondima bino tokorespecte bino et puis na osenga na gouvernement hmm. équilibre ezala il faut basi bazwa baposte hmm. eh, tomona mpe mwasi moko président mpe ya cour constitutionnelle ah, oui, eh, tomona mpe mwasi premier ministre mm. tomona mpe mwasi bon mwasi deja tomona ye président assemblée mm. tomona mpe na sénat mm. mwasi mpe akomi président ya sénat oui. eh, mwasi mpe général mpenza chef état major donc mm. il faut basi ya congo base démarquer mm. eloko wana esala faci bien oui. eh, il faut basi mpenza bazala mpenza euh, équilibré de façon que tomona mpenza ke euh, système wana mpenza ezofonctionne na mboka très bien alors bonne église église ça va ça va santé bien bazoya bamama bazoya bato bazongi mpi nazongi mpe makasi mm. chaque mardi ti vendredi na na bango na baprière mm. et puis euh, dimanche dimanche olaki te parce que naye na traitement elongi mm. donc euh, il fallait baposition wana esila mpo nakota na étape mosusu ah mais ça va merci à sara likoko mm. Kuna na Sarah Likoko. Oui. Ah ouais, topesi ye mbote. Donc mwa tour wana mpe oke kosala mwa massage. Mwa massage hein. Asalaka mpe asala nyonso nyonso non seulement figi ba végéture ba biloko tout wana eh. Basi oyo ba massage pour mabumu o perdre de taille oza oui mwa massage. Mboka stress eleki mwa massage esalaka bien nzoto hein. Olali mwa moke ata une heure de temps. Nga nde banyokoli nga trop kolela. Bazotya nga biloko mono elelisi nga na nakimaki ndambo mais naza kaka. Te ezala kaka mpo ye sokende bien. Oui, oui. Ekosala bien. Alors tokobanda na biso tokosala boye tokoinverse mpe barole lelo. Tobanda na culture après tokosukisa sikoyo na politique. C'est bon. Tosala mwa bien. Alors actualité tozomona awa Fally Ipupa. Lui règne. Il règne? Oui. Fally règne, c'est son temps, c'est son époque. Franchement, na ndenge ya moke te Fally azwi mboka. Concert à 300 $ na Pullman. Ah, ya facile. Nazalaki na ado eza facile te. Aidor Boko. Nga nazala na bato bayeli nga ba 2000. Pour azwa billet. Wow. Bakonzi moko baye yo solo wana Fally 2000. Na place eza te. Yango place ya te. 2000 bato ya même ba 3000. Nzambe ono babengana bato mozonga mbeba obengana nde moto asombi tikele. Asombi tikele fata libre. Ouais, Fally c'est son époque, c'est son temps. Namoni bato ba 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 oyo ba vernis atie vernis ayelo te. Tozokoma wana. Donc elonga na losenga. Tozokoma te no concert ya. Le concert là c'était phénoménal. Tu vois, Wenge c'est un groupe. D'accord. Wenge c'est un groupe de stars. Super Mouké. Wenge musique à 4 ouais, 4. Ouais. Quand ils mettent 4 300, ils ont facilité parce que bah star. Bah légende, y a mon oloba. Bah Zubé, bah Wera, bah Adolphe, bah toi là on peut dire tout ce qu'on peut dire. Bah ils ont incarné une génération. Oui. Donc bah bêta un concert à 300 mais Fally est venu avec un concert de 300, na bah bien 500 était quand même. Wow. Et puis place c'est ça, t'es bien vous avez été. Oui, oui, sur place. Donc au moins il y a le moteur. Nga nakendaki te nazwaki contretemps moko. Oui, mais équipe ezalaki ba master bazalaki tozalaki tout le temps en communication. Nga nakoma eti na porte mais nakoka te chaleur eleki. Oh. Na okota na okota ndeni. Le temps na otindika tala esa bien te nga pe na star. Donc nazongi. Alors donc yo soki na bango bayebisi yo en tout cas bazalaki. Non mais il était là tout moni ba na moi na zubi azali wana. Eboti polémique. Non eza polémique te papa. Eza polémique te. Namoni wera na éviter soki eza poste na ye penda ya solo mais moi wera ayebisi abi oh mais na yebisi zubi mais bano bano nyonso mike bakomi Fally ba warrior. Ça dit que vraiment ba wera ensemble. Oui, na éviter ce eza ye muta postaki vrai mais en tout cas ba tie photo ne ya lobi yango. Non. Mais c'est-à-dire que tout kana bien. Tout kana bien à un moment donné. Tant ba wemba bazaka na nani, tant wenge aye, ba tutu ba koma ye wenge. Na wenge. Eh, donc na minute c'est Fally. Alors Fally lokola a s'identifier dans jeunesse. Et puis azoyemba ba nzembo oyo bato baza ko se retrouver. Oui. Fally azali lokola Marie Misamu. Azoyemba ba nzembo oyo ezo toucher ba sentiment ya bato, ba passe ya bato. Ozomona Marie aza kolela lela na bato. Parce que ba nzembo na ye akoti na passe na ye, akoti onolela. na passe non pour molela. Siko Fally siko aye na ba bolingo ya terre à terre. Bolingo na biso, Omoni na mboka epa na biso vers ba 17 heures mai moi ezokita. Angola ndenge nini o bibi, bibi. Donc eza ba nzembo ya nostalgie, omoni soleil ndenge otie boye. Soleil wana ntango ezokita. Ba nzembo bando oyemba. Mwasi makango ake koteka fufu na kini. Oyebi te soki akozonga ou pas. Bando Bando oyemba. oyembele kolelele na libongo. Sikoyo biloko wana sikoyo ekoteli bato. Donc na Congolais aza na fin fond jeune. Voilà. A se retrouver. A se retrouver. Ozomona ba biloko moko boye. Bon, omoni ba, une femme forte congolaise aza, baza na basi moko boye, abundaka ye moko, azobunda ye moko. Ntango azoka ba mede wana, azo sentir que vraiment, ba, basi moko boye babundaka. Donc, parce que on dirait tomonaki basi balaki mwa mingi ya na concert. Mais basi, même papa Yesu balandaki ye na basi te. Soki omoni eloko mibali baye kufi. Soki obeti concert omoni mibali baleki ebele, concert no ekufi. Donc okomi na sorcellerie parce que esimba te. Mwasi fo azala. C'est la femme qui représente le symbole du succès. Na monde. Et dans l'église, et dans l'église, au monde, mibali baleki ebele. Wana eza sur église te. Église, mais Jésus a dit tout autour, il y a basi. Ça dit basi baza, ba maman, baza na cœur. C'est pourquoi Fally chante avec les cœurs. Omoni nde naloba yango. Omoni Ferre chante avec la voix. Ça dit il chante très bien. Parce que voix na ye ezo raisonner. Mais bato mosusu bazala séduit na voix te. Neti ba biso boye. Voix eséduisaka nga te. Omoni ba Jacob de Varo basala ba succès na Kassav, voix ezali te. Mais eza succès. Succès. C'est-à-dire il parle avec le cœur. Omoni ba nzembo wana ba mede wana. A répéter eloko ya Luambo. Mais abimisi yango nde mosusu. Nayebi te soki ozokoba. Très bien. Biloko na ye oyo ye asali bato bamona monotonie. Oui, c'est-à-dire style na ye eza bongo. Mélancolique. Or les femmes aiment ça. Les femmes aiment l'amour, les femmes aiment ba biloko wana ezosala bango bien nde yango esali force ya Fally. Est-ce que yango esali que Fally lelo parce qu'on apprend même ye moko na kati ya concert? Est-ce que oyebi que bato baza na mbongo ebele eza basi? Oui. Mais mbongo tout osalaka. Topesaka. Si namoni epa na yo wana restaurant, moto akosima alari ya nini? Madame, ata okende kopuiser yango, mais yo investir, ye moto azogérer. C'est-à-dire que basi na biso bango bato topesaka mbongo. Bango sikoyo bazosomba ba billet et puis akodéplacer mpe mobali po bokende. Donc moi je trouve que le succès de Fally, c'est d'abord sa lecture des chansons. Et puis ayebi ko placer héros oyo na tia world. Nzembo oyo bato tout ya monde entier bayeba. Oyo eza pona ba africain na ba congolais. Rumba na ye, rumba tokos. Donc ayebi ko placer, donc alongo ayebi. Même temps azosala eloko oyo bloqué wana. Les gens prenaient ce mbwaki là, mais eza eloko moko asali yango po akende stade. Il faut ozala na eloko oyo bato nyonso ba s'accrocher nango po yo vanda, tu vois. On est sûr de nous, ozola texte na na sûr tozokende, on va y aller. C'est-à-dire il inculque na bato nyonso et nani. Et puis génération ezali eza bana ya ba bana ya ba Denis Lessie, ezala bana ya ba musicien. Bakoza fanatique ya ba père na bango te. Baza ba fanatique ya ba musicien mosusu. Vie na filet alobi bien ndako na nga mumba ya warrior. C'est comme ça. Même pas Ndenge na ya yembaka, mais même ayembaka, même pas na biso na ndako ba pasteur. Ozomona na na mwana moko alingaka pasteur ya 4 millions nani. Jonathan alingaka Nani? Marcelo. Marcelo. Po azali na ba stress ne Marcelo na deuxième kutu. rue. Na deuxième rue, hein, Deuxième rue. alingaka Marcelo. Et na côté musique moko alingaka Fally po akufa. Ozomona donc baza wana moto na moto ana choix na ye. Donc Fally a réussi la génération actuelle. Parce que il a touché les jeunes filles, il a touché azali bazali bazali mibale. Ye na Wata. Mais ce que Wata a démarqué dans le sens que Wata pe a commis révolté. Donc on a Commis mis révolté. révolté dans le sens que Wata a commis alingi susu biloko azali ono kala biyemba yemba te azo yembaka Fally le nyonso na ba studio, ayembaka ba orchestre mosusu, akomi sikoyo esprit. Ozomona, mais sikoyo bato décalage wana ezosimba te. Yango omoni même bato oyo ya Fally. Tokóma wana tokota. Tokei mbala moko. Ya epesa ba mbongo. Par exemple. Tozo te tozela, wana zela. Ye veut tozela ye, Tozela, mpona nano tozela, lelo mwa moke tozela, tozokoma sur le wana. public. Na ina Mais tozela. il a réussi. Dès que tokende. Il a réussi à 200% le concert de À 200%. Oui. Le concert du Parce Puma. que bato basombi ba billet ba 1000 $ baza, bato basombi ba billet ba 500 baza. Alors, donc, tout de suite a annoncé concert. Et puis a beta ya musique. A annoncé concert na Showbuzz. Eza parce que amoni que bato mingi batikalaki libanda. Oui. Ou bien Ba eza ticket. que bato bazalaki sur place, ba réclamer. Ngai nazalaki libanda. Nakota ye te. Yango omoni na question ba billet. Osombi billet. Ouais. Oyo billet Showbuzz, c'est ça? Nasombi billet. Eza mpe na billet Fally? Oui. Nasombi billet na reçu na ngai yango. Ouais. Billet yango. Mais nasombi billet mpenza ya VIP 500. Kinshasa le 2 mars. Ah, le 21 mars, pardon, 2023. 500 $. Reçu yango. Bon d'entrée caisse. Et donc nasombi reçu de Denis Lessie. Donc il y a plein de reçu ko. Donc reçu na nga mpenza. Donc, Donc nde eza wana samedi na kozala. Quand on aime l'artiste, on veut soutenir l'artiste. Ticket. Je soutiens. Nake futa 500 na nga. Ah, mais c'est Nazwi mpe Donc, bato oraté, na ngai. oraté na Pullman. Oui, na raté, mais na Ou sombi bien mosusu. oraté, il y a Showbuzz. Ouais. Donc na bato na nga oyo tokokende na bango. 20 heures, donc natia numéro table na yo na kotanga te. Formule 7. Oui. Wow. Donc na ozala wana aloba tous les warriors na bato balingaka Fally mpo basomba ba billet. Ça c'est un exemple. Kolingaka te, kolingaka te gratuit. Nayeba na Fally nakozwa 10 billets ofele. Mais nakokweyisa ye. Eh, nakokweyisa boulot et puis showbiz eza moto na biso hmm. donc ndenge eza wana Deo Kasongo eh, toza wana na bato wana nyonso il faut oza na concert te je serai là ah, parce que bilo mosusu mpe bato baoloba yango oyo hmm? naozala soutien oui mais naozala naozala nakosala ata mosusu prière osombi billet mpo nakoyemba mpe ya ngai eloko bamama balingaka bongo mobali oyo azalaka na tendresse bamama balingaka toujours mobali oyo azalaka na affection gilwano nde mokonzi na yango ye bolingo ya mbala oyo ah, omoni ke na soutenir na soutenir fali nasombi babillet hmm. tozalaki ebele na bato na nga na équipe na nga tout ça tosombi baomona biso wana tozala et puis eh, bamama bakozala wana eza très bien donc déjà nga deja nasomi combien de billets boyeba yango déjà combien yaka na 1000 place soki soki moto aza te oya kolela susu wana ratai kuna hmm. nayemba yango na weli mpo epermettre bato mosusu oyo baya kolela baya kosenga babie vendredi hmm. temps yango oyo mercredi jeudi temps librement mais fallait annoncer concert oyo ya showbiz na kati ya concert mosusu na kati ya asali affiche te concert eza na affiche te eya banderole te eya na eloko te concert eza de bouche en bouche oh. kale toso ekomi méthode ya sika ya fali 500 dollars 500 dollars papa ngai oyo nake nasombi babillet nakolakisa babillet mosusu eza awa bato na ngai baza na babillet babillet eza toza na so 7 billet oyo deja toza 3500 bozwa sikoyo oyo tokutaki mpe wana au moins 30 personnes baye wana baosomba donc tokomi déjà dans les 50 ou 100 déjà oyo bazosomba mardi lelo toa mardi oyo ngai namoni wana plus de 500 personnes déjà bon sikoyo soki sikoyo ti mercredi vendredi bi esili boya osomba babi ya 1000 dollars 2000 dollars libanda otelema libanda mm. parce que sobe so etondi eke osala étouffement alors il faut bato bawela deja kokende to contribuer tous les warriors bapatron baboss tosala signe fali alobi ke boregretaki aya kobeta bino eloko ya sika babibi medes LCL. ozomona nini après fali awa ah, yo oza moto na nzambe après kinshasa ah, ake poto camarade ya président français ya na problème ya bacombattant eza te eza te abeta na bacombattant mm. na bercy fali abeta te mm. abeta moto abeta na poto en plein batumba meme babiloko fali donc mbala oyo kutu lokola akomi kama baleta ba, na, na bandalo wana bake nga kutu na nga naya te ah. eh, na nayela nani break nayela nani nani kona Yo, on va manger les liboke. Nalaye le break moi danser. Mais yo moza break yango wapi? Nayaki na ye déjà. Ongo ozwa ye wapi? Hein? Ozwaki ye wapi? Ah, ah kati ba petit na ngai ti. Ba peter. Nalaye le maman na peter alese liboke. Mondimi ya église? Eh, po to gérer. Ah, mondimi ya église? Po to gérer ye. Est-ce que peter zango aza mondimi ya église? Asambela na arche? Te. Auti wapi? Mais oyo ya mokolo wana asamba na age mpo ye mpe alingaka bamikolo nani wana mako ah. kasi mwasi na mokolo ye mpe alingaka mwa viese nayela ye trois échantillon ya mokolo na petese moko na mosusu amonaki bango te te nakomi nga mona calcul na biso nakoti awa petage ekota mboka monde entier ebebya mpo anga amema ye abungisa ye ta mosusu na na bandala alimwisi moto ya bato sikoyo na ntongo eka butu wana fai bavoyage abungi na ye bakei na ye poto mpo azwaka bainformation mpo na congo na guerre na biso fa biso to infite ete hmm. mwa moto ben bon nayebi te il faut le prendre avec beaucoup de, de, de réserve abeta il semble que fali akobeta mpe 7 jours 7 jours na olympia na olympia swe na nga akobeta mpe arena oyoki mpe mwa information mwa bunungunungu ezali 7 jours na olympia 7 jours l'olympia ebukana après ake arena abeti ata 3 programme oyo eh, ata 3 jours successif ebukani mpe susu donc na babiloko oyo futur oyo fali akosala na poto eh, mpe ekosimba bon ye azala na problème na bacombattant te hmm. ye aza camarade ya président français. Moto amelisi président français bière. Bongo ya elia awa te ezaka c'est-à-dire bato bakomprena Fally te. Fally aza homme d'affaires, aza mpe musicien. Omoni ntango abengi ba Gims, baboyi ti. Gims aboyi mpo Gims a mwana France. Te, Gims aboyi parce que mboka eza agressé na Macron, baotraite na Rwanda. Zela, aza mwana France. La France balingi surtout komona Macron na Barwandais. Et puis ye lokola Congolais, soki amoni alandi ye, ekozala neti trahison. Fally acomprendre ye aza ne Congolais, c'est un résident na ye mpe aza résident, mais a Congolais a imaginer trois volets. Premier volet, business. C'est un musicien. Un jour akobeta na France, qui va l'appuyer? Gims. Po abota na France, combattant oya te. Mais soki Fally obeta, combattant oya, parce que aza installé na Congo. Mais Gims bakodéranger te mpo aza installé na France, il est résident oyo mpenza avandaka na France. Yango mona ata balobaki na bandeko ya télévision français, balobaki ke il est musicien local. Musicien local veut dire, c'est-à-dire il est au Congo. Mais Gims est un musicien international parce qu'il vit en France. Donc par rapport na Congo na France, la France est plus grande, bien qu'il est résident là-bas, mais avandaka awa. Résidence officielle na ye ezalaka awa. Donc na sens wana ke aza moke te, non, mais aza na aura mondial. Alors Fally atali business na ye, aviva nango. Donc soki nake boulot oyo nasengi président aide peuple congolais, basololi, président promettre, preuve 34 millions eye mpona bato ya Kivu, eza grâce ya demande ya Fally Ipupa. Alors 34 millions déjà, ye andimaki kokende osenga mpo ya 34 millions, eza déjà une bonne contribution ya makasi. Rwanda azwaki 20 millions mpo na armée. Oui, mais Fally arraché 34 millions. Donc il y a 14 millions ya surplus oyo Fally arraché par rapport na négociation ya Bafrançais na armée oyo bapesaki 20 millions. Donc Fally a gagné. Deuxième, troisièmement, deuxièmement, Fally a profité le dialogue. Alingi chaise vide te. Il faut biloko mosusu tokende yango sur le terrain. Troisièmement, Fally voulait familiariser nani, le président français a intégré na peuple congolais pour comprendre les souffrances ya peuple congolais. Yango bamema ye ntina Bandal. Bamema na Bandal mpo amona comment le peuple souffre, comment lumière, babiloko ebele, et puis a intégré ye parce que azali motu moko en l'air, en l'air, en l'air, en l'air. Bayebi Congo ya en l'air. Ameme na Congo profond, na vie ya butu, atala comment ce qui s'est en train de se passer. Et c'est ce qu'il a réussi à faire. Lelo epesi bato akocritiquer, mais epesi quand même président français idée ya bato bazosouffrir. Donc moi je crois que Fally n'a pas trahi le Congo, parce que Fally asali badon na Kivu, apesi armée na biso badon, asali biloko bato tu bamonaki à part Wenge. Il a fait ça, mais akobeta na Rwanda te, tu vois. Il peut pas le, parce que ye moko président ayaki epa nani? Na gouvernement congolais. Bato bainvité ye. Alors gouvernement congolais ayebi ke ye asoutenaka Barwandais, mais bamemi ye mpo tout justement bamona yango. Mpe ayaki na butu mpo abangi mabanga na moi, parce que ayebi ke soki ayaki na moi, bamba bambe mabanga. Yango ayaki na butu. Président français. Oui, ayaki na butu. Bon, Fally, ce n'est que normal, mais efuli so Fally présence na ye na président nani na namona bière etekami lokola bafille nyonso bakomi na bango kaka na Castel. Na Castel. Oyebi ke kaka na pasteur na tentation moyelaki nameka Castel yango, mais na résistaki quand même lokola nakanaka na 20. Donc moi je crois que Fally un phénomène. Voilà. Allez, Fally un phénomène, on va évoluer. Donc bien sûr. Bosala geste onga nasali, bosomba billet 500. Yango oyo invitation na nga, yango oyo équipe na nga nyonso complète ozala na concert. Bapasteur, bolimbisa ngai, namona bapasteur oyo Fally abetaka mabanga, namoni moko akende koréclamer libanga te. Fally, c'est un musicien qui a chanté, il nous reconnaît. Nga na encadraka ye, na soutenaka ye, na encadraka ye. Je peux pas être hypocrite, je dois faire la prière, je dois être là aussi soki mpe epesi occasion. Nayebi ke après concert wana bato bakocritiquer ye, okoti. J'aime les critiques. Nasali mabe te. Nakendaka na stade, nasambela mpo na stade. Il m'appelle toujours. Fally à la fois avec sa femme, il croit en moi. Babengaka nga toujours soki événement ezali. Napriaki mpo na salle wana, il m'a appelé. Stade de Martyr. Te, stade, oui. Salle Pullman. Pullman, oui. Nasambeli. Wana tomoni photo te. Te, photo ezalaka mbala moko, sinon ekóma monotonie. Mbala oyo mpe. Nasali prière mpo na showbiz, mais nga nake kosomba olie apesa nga bio ofele, nake kosomba na entourage na nga. Donc tosala eloko wana 500 $, kende kosala yango. Donc moi, je crois que eza une bénédiction. Un artiste, on le soutient comme ça, en achetant ses billets. Nous contribuons à sa musique et nous faisons confiance à sa musique et nous acceptons sa musique. Voilà. Olia kosima loboko na tolo na kati ya ndako, ozwaka badisque ofele na YouTube, kende oyoka, oyoka ye en live alive, et puis olela soutenir. Mwa ebima na miso, oyoki mpe mwa prière na nga esala bien mpona osala prière. Très bien. Okosala Mais prière. kuna Osala- prière eumelaka te, eza après ba une minute. Une minute. Po soki te babamo mabamo. Merci beaucoup. Allez, merci beaucoup, l'homme de Dieu, le prophète de nation, le prophète Denis, si on veut évoluer. Mais Fally Ipupa, tozomona peut-être entourage, bazo continuer que c'est vrai, l'artiste a du succès, l'artiste peut sommet de son art, ça il faut le reconnaître. Fally aujourd'hui fait vraiment ce qu'il faut pour la musique congolaise. Mais toujours la scène oyo ezoleka na ba réseaux sociaux, na bato balingaka Fally, bato bazalaka na basoutenaka Fally à l'égard ya baartiste mosusu, bamusicien mosusu congolais tel que Lipasa Bambongo, tomonaki aza tokotie na rang bamécène. Frère ayemba ye, Héritier ayemba ye, Fally lo asali ye nzembo kitoko, bandeko ebele bayembaka ye. Mais komona ye na baréseaux sociaux kosala kotenir badiscours oyo atenaki l'autre dernièrement, je crois olandaki yango, c'est l'Oscar Matomboka aki arépondre ye, bandeko ebele bazorépondre ye, ozomona te ezosala mwa bien te na image ya Fally. Oui, Fally n'a pas demandé à quelqu'un de parler sur son nom. Fally a la porte-parole officielle, ba voix officielle oyo akommunikaka. Fally asololaka na bino, ba journaliste, yo personnellement asololaka na yo, Kofi mpe asololaka na yo, ba star nyonso tokendanga na yo ti epai ya nani? Héritier Watanabe. Héritier, tosala Héritier m'a honoré parce que namoni na stade ayembi nzembo oyo biso tosala. Tosengaka ye na émission. Tosengaka ye na émission. Donc c'est un bon musicien. Moi, je crois, Fally alingi conflit te. Fally alingi moto afinga musicien mosusu te. Lipasa bambongo oyo, bon, aza nanu na moni nzembo basali epesi ye moto, parce que Fally, quand te chante, le monde entier te connaît. Sikoyo il faut amonana ti bato bayebaka Lipasa ye wana. Alors nzembo epai ya Fally ezalaka camarade te, eza ofele te, faut futa mbongo. Fally, Fally faut futa mbongo, faut futa mpo asali yo nzembo. So ntango yo ofuti mbongo, basali yo nzembo. Musicien mosusu mpe azali. Bon, je n'ai pas aimé. Bon, akoki kocritiquer, mais pas aller trop loin. Na sens ya l'injure, tout ça. Bah, ouais, bafere toya mokuse boye oza non, biloko wana te. Donc ne citer n'a pas besoin de citer d'autres musiciens. Ferre aza star monene ya mboka oyo. Nani, comment, nani, Héritier mpe aza star monene na mboka oyo. Fally ne peut pas envoyer quelqu'un pour aller insulter les autres musiciens ou les diminuer, non. J'ai beaucoup de respect pour Fally Ipupa, c'est mon fils, je l'aime avec sa femme. Nani nakolinga moto asimbi te. Mais Lipasa, bon, peut-être oyebi ke réseaux sociaux ekomi eloko ya koyebana. Lipasa aza moto ya pétage ya haut niveau, donc aya moto moko omoni bato wana Afrique du Sud wana dimension mosusu. Mais Lipasa, désolé, nzembo kitoko, c'est l'amour, ezosala succès, dossier il faut un peu Donc oza peut-être d'accord te na propos na te ye. Na d'accord te, d'accord te na sens que Ferre aza star monene, hein, papa, toloba vérité, hein. Hein, on peut dire époque oyo eza ya Fally, mais Ferre, Ferre abanda succès mpe lelo te, hein. Ferre abanda succès epai ya Wenge wana, il avait le succès. Donc nga nazalaka mpenza koyoka neti biloko mosusu ya Wera, nayoka yango mpona Ferre. Chantal wana nayoka yango mpona baFerre, banzambe mosusu. Donc toloba vérité, Ferre aza mpe méga star, aza star monene, nani mpe aza star monene, mais il n'avait pas besoin de citer ou de toucher leur personnalité. Il pouvait seulement dire, sans citer les noms, des choses, je crois que ça allait passer. Parce que au monde, et au monde, c'est directement que Fally atindi ye. Or Fally atindaka moto te. Ah ouais. Même nde nazoloba, Fally aotindanga te. Ntina aloba mamba Fally, Fally akotindanga te mpo na porte parole na ye te. Nazalaka motu moko nalingaka mon enfant, je l'aime beaucoup, et puis na se retrouvaka na musique na ye mpo nga na moto ya Mayindombe. Ah, na mongo naza ekondana nga mosaka ta to eloko moko, toa na même culture, tu vois. Nzembo oyo azoyemba ngai epa na nga onjima wana, donc epa na nga ezosala. J'aime Ferre, nakulaka, mais soki oke na voiture na nga, oyoka, nayoka Ferre, nayoka Héritier. Héritier mingi mingi nalingaka personne na ye. Ozomona? Pas sa musique. Sa musique, je l'aime, mais ye moko mutu, personnalité na ye, simplicité na ye, façon d'agir na ye, humilité aza nango, façon de réagir dans la vie, ça c'est ce que j'aime, tu vois. Ana musique puis bien, azoyemba mpe très bien. Mi ange mi démon, c'est un album oyo etekami. Donc moi je crois que il faut respecter bastar mosusu bayemba ye, bayemba mpe ye. Donc moi je crois que Lipasa, courage, nazo soutenir oyo na mutu no, mais là en tout cas obetaki mwa petasi. Yoro mokutu nakoloba te, mpo Yoro aza grand peter ya niveau mosusu. Asenga numéro na ntongo neti soki Abengaki ka Yoro a grand peter, donc ye akoloba oyo alingi, mais ngai nakipaka ye te mpo nayebi kaka peter. Mais Lipasa, okomi deya na niveau ya mécène. Comme oza na niveau ya mécène, bayembeli oyo deja oyebani malembe. Bala terre. Bala terre. Allez, nayebi que bosi botie na se na moto na yo Kofi Olomide, Bien Quadra sûr. Koraman, Oui. baza aza na Paris. Oui. Tout le monde déjà deux séances de répétition avec l'honorable Cindy Le Cœur. Ozomona ndenge ondire eloko moko eza ezo se préparer na Oui, na Europe. bon, Kofi alingaka kopalper terrain. Kofi azali toute génération. Abetaka bagénération nyonso et puis asidentifiaka. Il est toujours au pouvoir. Il maintient l'équilibre de son succès. 26 albums, nyonso réussir. Réussir elobi te ke il faut ezala soki nde il a fait des belles chansons et puis il fait la musique classe. Moi je crois que Kofi a une trajectoire na ye. C'est que boye azo préparer déjà, azo tester terrain pour à préparer le moment boye. Mathieu Cindy Le Cœur après après stade à Massina. Ouais. Donc azo introduire pe Cindy na World. Mais ezalaki souci na bino, bolobaki mingi. Ah, bozokumisa te, bozo encourager te. Yo Nani? Nati yo. Olobaki mingi atika Cindy abima na avant plan, Cindy asala bo azongisa boye. Non, non. Cindy akomi na ba réseaux Non, sociaux. nalobaki Cindy Le Cœur apesa na millionnaire. Ye eloko ngo ye la. Cindy Le Cœur apesa na stade na Masina. Tozomona moto akokumisa te. Te, nga na ndimi. Cindy, Ondimi? oui, net ndenge akendaki. Tosalaki plein na stade de Masina Oui, kuna. ndenge akendaki. Tomoni bato bavandi kimia. Te, ndenge akendaki Masina, c'était bien, eza terroir na ye. Côté ya outil. Ça c'est un bon coaching ya Kofi, très bien. Ndenge akenda ye na poto, c'est très bien. Atie en premier plan. Na obeta na ba wazeko, akomo obeta na ba boîte ya bien. Neti oyo abetaki dernièrement, wa. Millionnaire Club. Millionnaire Club. Namoni ke maintenant a lâché ye. Akomo lâché ye boye bien. Mais aka mutu kaka il faut surveiller kaka. Wa mutu, Surveiller sur na nini? Mutu asali makambo bino bosengaki ye. Soki goût Ayoki public na ye. Aza na soki a succès elekeli mutu akokima na ye. Aokima mpe akobandi koyemba nde Cindy? orchestre asali ka neti bambila be Non, basali. mais je pense pas que Cindy akosala ndenge wana. Papa, toza na mokili ya bato. Faut mwa liso. Mais non, il y a ça. Mwa liso lycée ya Lokasa. Komemanga na je ya Sokoko. Akende te. Sokoko. Komemanga na je ya Sokoko. Sokoko, ah, mama na Peter. Laurent Sokoko. Ah, Peter. Oh. Ya Peter. Suka ya Peter. Ya bengaka ye soki mama soki nani, mama Olomide. Ah, mama madame Nalandaki madame yango. Cindy Olomide. Cindy Olomide. Et puis ye ayebi ba secret ya bapondu bo. Nga kuna moyen na kota te. Mais non. Donc, aza quand même contradiction te na camp ya Quartier Latin ou na Te camp ya Kofi ye moko Central. aconfirme officiel te. Mais ye alobi awa. Te, ye nde, ye akofi te, biso tondima so Kofi ye moko aye officiellement bon Cindy aza mwasi na nga officiellement nabala ye to mpe aza vraiment break de break to aza boye. Mais tant que Kofi alobi te, proverbe aza kokipe aza boye wana. Mais yo mona soko na Kofi Olomide ba kota kota. Nalobi boye, Kofi Olomide ye il faut confirmer. So eloko te. Ozala na posa loba. Oui. Tu otambola wana ozomona te. Te, eloko te. Mpo na nga aza chef d'orchestre. Mpo na nga ti lelo azalaka chef d'orchestre. Non, chef d'orchestre comme na ye Volcan. Oui. Mona ata aza Volcan, mais sikoyo il faut Kofi azwa courage atelema na Papa, télé. moto ake kolambela, alambeli moto Nalobi, pondu, aservi ah, bango. pondu wana, Ah, oui, frère Léa. Soko azalaka na ye na bapétage na ye mo mpe ameli mwa vino na ye epesi ye pétage. Nga azolinga ye moko légende. Aye mpenza na émission nini nga aza kozela jour asala émission epa bosolo. Nga azelaki ti naza kozela ntango batuni ye question Cindy azokipe abi oyo azokipe nani, toyebi mutu te. Cindy aza madame ya mutu, toyebi te. Tokomona bise, mibali mpe bakomopesa na babise. Baeglise mosusu mwasi na mibali bapesaka bise neti epai ya bato baba mibali mibali bapesaka bise, basi bandimi nyonso bakopesa na bise. Bise na monoko? Eh, na monoko. Wana eglise nini? Bajuif mpe basala yango, ah. Bapesa na babise na minoko. Donc eloko tokoqualifie mpo na nani te. Maloba oyo neti peto nani oyo peti na nga oyo ya oyo nani oyo aleka na epa bosolo wana oyo alobaki wana bora vie, ngai nakondima yango te apati ya biloko wana. Nani? Euh, Bompela. Bompela ye. Bon, donc ngai nakondimaka makambo oyo Kofi ye mwa oloba. Okay. Soki Kofi ayebisi biso clairement ke Cindy aza break na ye officiel, aza mwasi na ye, aza boye wana, ondima. On va évoluer bien. Eza mbala liboso te bapesi Kofi babasi plusieurs fois. Alors, on va évoluer avec l'homme de Dieu. Ouais. Tout le monde album est quand même ébélé. Hein? Euh, tout récemment, ah, le 14 février, dans mon acquis, volume 2, il y a. Mais en, en résumé, euh, na senti quand même Kofi abimisi Cindy. Abandi opesa ye, abandi kolâche ye abeta, mais ye mo aza toujours liso ya nguma. Mais aza producteur, aza manager, ouais, en même, ouais, temps il faut alandela ye quand même. Ouais. Donc euh, acontinue na pa wana, abeta mpe ye moko basale ya minene, ye moko babeti boye, abeti boye na Atlanta, ke na Angola mpe abeti ye moko abeti. Kofi aye kointervenir na nsima. C'est une bonne action. Moi, je crois que c'est une façon de lancer aussi cette jeune fille qui a souffert et aujourd'hui lelo akomi quand même euh, na Elle a souffert? Non, awuti epa na biso ti na église. Ah. Omona nde azali na église te. Bato église mpe tosala baeffort, tala ndenge auta basutenaka te papa, basutenakokola soki mpe tala sindeli azali na église. Ah. Vraiment, en tout cas baproducteur na biso ya bachrétien. Bato bakokende église ndenge nini na comportement wana? Te, ya pasi. Mais nani namoni mpenza ke c'est bon, nani oyo mosusu wana oyo azalaki patiala mwana wana, la fille asali nzembo ya Nzambe kitoko. Oui, mais je 30. Mais je 30. Comme sœur non, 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 non. Marie Claire. Marie Claire, en tout cas félicitations. Ayembi mpenza wana mutu na nga, mais et puis mutu na mutu aforma bato wana neti ba oyo azalaki na sango malamu wana, nani, tukol matupe. Kol Matupe. En tout cas, j'encourage Kofi père mo, il faut abenga bakol tout le monde wana kabila atakara. Poani? Mais moto aforma basindi wana te. Oh, bona abimisi Cindy to ebi. Moto abimisi ezaka Kofi te. Te, kol Matope. Kul nde vakabela Kofi ka o. Te, obinde. Kofi asali toyeba Cindy Le Cœur. Te, biso toyebi ye. Obaki na kombo nini? Cindy. Te. Nani Cindy? Te. Ah, kuna ye na kombo nini? Sœur Cindy. Te, azali nani? Kombo nini? Sœur azali Kandi. Nani? Kandi. Mais ata Kandi, mais ata Kandi, mais aza succès na ye. Kandi asala succès. Aza succès. Ah. Yesu na na bien. Na clip wana Yesu. Oh, papa, biso tu oyebi natala photo na nga palais du peuple. Kingwa pamba. Erwakaki moto ya bagene. Tala veste tia. Bagene. Ah, Nzambe. Obosana. Odi loin. Ah! Bo jeune otika poni. Nani? Ba jeune otika poni. Nazali nakomi pro ti. Koma professionnel, jeune baganga asu te. Ekomi ba un jour, ekomi ba 3 jours. Mais bah, jeune. Hein? Jésus lui-même n'a jamais changé jusqu'au Non, mais Jésus a fait une jeûne combien de fois? Deux fois ou une fois. Et lui, il va ça là chaque jour. Hein? Ah, ah jeûne, va ça chaque jour. Okufa. Basele akufa ya ça 40 jours akufa. Baoboma yo boye okufa. Azo tokomi nango bajeûne 40 jours okufa. Kolanda tamulukoki te. Yo mona même ye mo vie tambu nzoto ezonga su te. Vie tamuluko ndenge aza na komaka neti boye mpo bajeûne eleka ye, donc aza na yaka su monene te. Et puis abapota libumu biloko mosusu okoma moye baloba te. Me oh, namona sœur nanga moko bakanga foto na tambuliko na mi vianga kweya, akweyaka sikoyo. Vie tambo, pardon, olembisa vie to ala posala okoli ezu mwana 40 ans te, hein? Pe balinoka baina ni oyo akufa te, pardon, baposala. Nzambe azobatela ye moninga ya jemi mazali yanga molimo ya Nzambe. Te, andeko na biso mpe ya Bandundu, tokoboya mpe tokoboya topede ye. Ah, vie moto camion eza ya carburant te, ata mwisi camion ntango likolo ya bamiracle nde moko boye. Bato bamona neti lokuta te, me ya solo. Botia mai, batie mpe mai, batamboli. Mutu etamboli. Eh, etamboli koki. Ah, mutu te. Ye au moins tokobanga, tokondima ye. Te, nga ndimaka ye. Basala Nzambe na Congo. Oui, vie baye kosala neti badiscute na vie, bamodute na vie moke mpo ntango azwaki. Na vie nani? Nani yo? Te, nga nandimaka ye, mais bato mosusu, ntango azwi bampe valongo, papa eleki na ye, soko noko na ye moko bakufa, atikelaki église bampe valongo balataka pembe, comme aza représentant na bango nyonso. Apata wana, bato bakomoluka bacritique vieux, mais c'est un bon pasteur vraiment. Batémoignage ya pétage eza mpenza mingi te, ya kobambabamba kaka. Mais dans le sérieux, vraiment, il est parmi bato baza modèle na mboka. Super, merci beaucoup. Mbongo biso tu tolingaka, mpo vie mpe alingaka mbongo. Apa mbongo na biloko mosusu na bavoyage, mpo alingi voyage mwa ete vie voyage alinga yango na kolata. Donc apa biloko to biso tu tolingaka, mais vie sérieux. Vie sérieux, merci beaucoup. Natunaki question ya album ebimi, je crois yokanga mika na bal na Formule 7. Te, moto ana succès na baalbum tout ezaka Fally. Album ya Kofi, Kofi abetaka bamiziki na ye mpo na bagénération. Donc nzembo ya Kofi ekobeta ata 30 ans. Ewumelaka. Ewumelaka nango. Eza na longévité. Ata ate ebeti lelo te, eya osekwa ata mosu après 5 ans. Donc, et il n'est pas, il a de belles chansons. Il n'est pas dans la compétition. Bon, balle de match. Deuxième volume. Balle de match. Balle de match ebeti te. Ebeti, mais mingi te. Nde toza ozela te. Général, parce qu'il y a préparé nzembo wana 13 ans. L'élément mosusu ya 13 ans, ezokende en contre na belema ya lelo. Donc même s'il a modifié, mais tokotia ye rigueur te parce que eza nzembo ya kala. Mais il s'adaptait na période. On doit féliciter Jimmy. Non, il est fort. Il est fort et puis banzembo neti ya ba mondele wana nani? Abedachour. Te, Abedachour très bien, nzembo neti ya mosusu wana, Huitième merveille. Huitième merveille. Patrick Bologna. Bologna, banzembo ne pe simbaka. Wa beau frère na biso. Wa beau frère na biso. Oyeba yango te. Ka biso tobala famille ya vie Didas, vie na nga te. Didas Pembe. Ah bon, yo mona bafoto nga na ye te na publia bafoto na ye. Basoni ya bana bana biso te. Oh, me nga na vie touti kote moko te. Ba vie na nga te. So amonela te vie na nga mwana mama 3Z mpe ya sonam. Oh, nga nakoli na Mushi, place Fally abotami. Na Mushi. Fally aza aza ekonda, mais azoye na Mushi te. Mboka moko yoka te, abwaka mama Lina, abwaka nani, Didas, noko, kasi noko na ye abotama wana. Nga nakoli na Mushi, bafamille nanga eza na Mushi, neti Honoré banini, bapatron nyonso ya Mushi, bandeko nanga. Nga navandi na Mushi to, donc place mpe Fally mpe abotamaki. Je crois, si je me trompe. Oncle Didas Pembe. Oui, oncle Didas Pembe. Donc Didas a mwana Mushi. Donc biso to bandeko na ye. Wana bana biso te. Allez. Donc ayemaki bien. Bon, Ferre nzembo de ebimaki oyo ya français wana. Te, Ferre abimisi te, Ferre fala. Abimaki, abimaki déjà. Nani eloko ne wana? Dynastie. Mais Dynastie ya kala, fala abimisa nde deuxième volume ya Dynastie. Oswana na baninga ekima nango. Enyi ekima. Esima nango, esimaka ndenge wana. Et puis makambo ya bastade, naozongela, il faut bosala attention na bastade oyo bokobeta. Toza na période ya yombo. Même biso tokendaki stade na église de confession religieuse, mokili eyaki, mais ezalaki kaka système ya pape. Pape mpe aéchouaki na stade. Na stade. Oui, oui. Na nsima nde nyonso ayi vide. Papa moni catholique nesi. Natuna yo, nayebisa yo, soki pape Jean Paul II akufa te, aya stade nge etonda na kati, libanda. Bato bayaki déjà na charisme. Bato bayaki te oyo wana, fo kobosana te oyo wana invité yaka bajeune, aye kosola na Oyebi ke bato baleki ebele na mboka ya bajeune. Messe esalamaki na Ndolo. Bato baka ebele. Apesi 2 millions de personnes na Ndolo. Te, non, bakomi te, ata 1 million bakomi te. Ezalaki 2 millions de personnes. Eloko te, na atangai motu moko moko, estimation 500 600 000 ka nde nazwaka na ndenge nga kutu oyo na Palais du Peuple naleka ye mesa papa. Moi, j'ai eu 800 et 1 million de personnes. Palais du Peuple, wana explique yo. Oyebi, palais du peuple, nga nasala, ata pasteur moko te mpe moto moko ya politique asala koleka nga te. Wana tokowana te. Bon, mais nalobi image totyango awa. Oui, donc nanga expliquer oka eloko moko. Nayebi estimation ya nani. Lokuta moko ezalaka na bapasteur mpe na bamusicien ya gonflage, ozo comprendre? Gonflement ezalaka to. Mais ezalaki en direct na télévision te? Ezalaki vide, tomoni vide. Te, ndolo yaki ba 500 000, 500 000, oui. Et puis biso tu tozali wana, baéglise na biso de réveil ezali wana. Totindaki, totindaki. Non, non, lokuta. Nga nandimaka to ete pani monsengo aye noko na nga, nandima te. Pourquoi te? Nga yo so monanga Maselo nde moto azalaka spécialiste, totia ye chargé ya korégler makambo wana. Mais adoza na ye, ebi akosele makambo. Nayembi ye Maselo. Oyembi ye? Oui, natie ye na libanga chante. Mais aza na nzembo ya Nzambe wana, nzembo moko nayembi boye oyo nazodifférencier fois nayembi Maselo na mwasi na nzembo mpe ya libala. Marcelo na reconnaître na frère Patrice. Na libala bango baza fidèle quand même. Nani? Marcelo na frère Patrice. Bon, nandimi message oyo alinga ye, bapasteur balata su bilatalata te. Je suis pour ça, parce que mboka oyo ebebi à cause ya bacérémonial. Mais namoni Francis Tata atombokaki. Atomboka upa, biso ta bamfumo na ye tozali. Yoka ngai, yoka Nzambe. Yoka. Age alaka te na mosala. Non, non, age eza baancien baza. Soki ngai nake na bureau ya Tatu, aotiaka nga kiti, afuka. Mais botikasa mosala na ye. Non, il fait bien son travail, mais toboyi nde ye te. Mais toboya en général ki kabbale juif ekɔta na kati église. Tolingi biso ya bajuif te, bajuif bayebi Nzambe te. Nzambe eza ya bajuif, yoka nuance. Nzambe aza ya bajuif, mais na minute oyo bajuif baocroire na Jésus te, parce que leurs yeux est aveuglé. Dieu, après l'enlèvement, il va envoyer des témoins pour aller prêcher en Israël. C'est à ce moment-là que les bango miso ekofungama, bakocroire na Jésus et viendra la fin du monde. So bakocroire na Jésus te, tozongaka na église. Non, bango balobi non, bango balobi Jésus est prophète. Alors baza bajuif. Alors ba, lelo mai ya Jourdain, biloko wana nyonso baomemela biso awa, il faut soma mai ya Jourdain, ça c'est du patati, ça c'est du patati patata. Yokanga bien, c'est du pétage, tout ça. Babilambo bakepa bakipa eza biloko cérémonie juive. Omoni banuka eza biloko ya bacérémonie juive. Nanuka mpe. Hanouka veut dire quoi? C'est une bougie qui est allumée pendant que la Grèce combattait Israël. Israël a eu gagné combat pour na chandelier, il y avait tout ekufi, ba mwina tout ekufi sauf moko. Moko comment qui na soka nde ba betaki Israël, ba betaki ba Grèce. Alors c'est ça la nuit d'Hanouka. Maintenant, histoire wana ekoti epai nga nazali docteur en théologie, hein. Donc naza na prophétisme au fait, spécialisation nanga. Nazali docteur en théologie, mais spécialisation prophétisme, c'est-à-dire babiloko tout etali biloko wana, il faut batuna yanga yango. Moni bachiffre, babiloko ebele na travail yango. Asali yango. Non, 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 nalobi te ke non, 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 non. Écoute papa, oui. Nayebisa eloko moko: trois quarts église congolaise etombe na maboko ya science occulte, homosexualité, etombe na maboko ya magie noire, magie blanche. Eza na bato bakoma kosomba biloko epa bangunza. Nabenga ngunza mo na ndako na ngai, nalakisa bino na TV. Soki otie teme, nabenga ngunza mo na émission moko, abimisa bimiseleke te na nzoto, omona yango te. Soki olingi, na obenga de ngunza oyo ngai nayebi, baoya awa kaka ndenge ye aza boye, atie mpenza boye, omoni mpenza moseleke te ebimi. Baspécialiste ya bonkoko mpona kobimisa biloko eza biso na église, todelivraka mpe biloko ebimaka, mais ezali na démontre yo mpe ti nabimisa biloko ti, mais ezali eloko moko te. Il faut na accentuer nango. Non, on peut pas être là sur ça. Po miracle eza eloko moko eyaka spontané, yo kozwa yango ekóma neti nani na yo te. Donc todémontre bamaki ona, todémontre na TV na olakisi bino biloko ebele mpe bomonaki bato baréclamaki moto oyo. Baadresse mosusu epesama na batv na baprophétie eza exact te. Nous condamnons pas. Le prophète peut être vrai, mais il peut utiliser tantôt le kabbale juif, il peut utiliser tantôt le bouddhisme, net Bouddha. Ce qu'on continue na bouddhisme. Pour nga, il faut l'enseignement, on est à 2500 sectes mondiales. Donc, on a expliqué la différence entre religion, secte et biloko. Donc, eza ba spécialité oyo nga nayekola. Napesa exemple: bouddhiste, il faut ozala na pembe. Kuna so ozo respecter rite na bango. Omona ba pasteur mosusu ateyaka na pembe pembe. Soki oluki ye na fond omona aza na biloko ya bato wana. C'est-à-dire toi alati faut olata bague boye, faut olata boye, faut oteya boye, faut olata ceinture boye, faut montre olie ezala na droite et gauche ekende droite. Il faut olata eloko ya litoyi to il faut ce sont des rites. Et ba rites wana soki otosa yango ata olobi au nom de euh, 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 stemai miracle esalemi. Alors ntango otanga mpe koma Jésus au nom de Jésus miracle mpe ekosalema. Mais esalemi te mpo Jésus moto asali miracle wana, mais parce que ocite nom moko boye, parce que tu respectes le rite, et en respectant le rite je peux dire au nom de Juju mpe miracle esalemi. Donc bato il faut basala attention, bafidèle epa na bango c'est le miracle, c'est le symbole de Jésus. Non, le miracle, même bamagicien basala miracle, même bandoki basala bamiracle. Ngai nakenda nafinga grand frère moko na mboka, amelanga 10 bouteille ya lotoko, aya boye atransmettre nga lotoko, lotoko ekoteli nga, nasali 8 jours na se. Mama kepesa ngombe mpo balongola nga kwiti wana, azongeli nga abendi kwiti wana eke. Mais aza païen, il est païen, mais il a fait un truc na tokoloba bango mpe miracle. Mpo soki eloko wana eye awa, bapaster bato babanda kokweya. Soki nazwiki eloko basakataka na ye nango, natali yoka bo na transmettre okwiti yo mpe bu. Mais ntango bato bayoka solo bakomona masanga moyen nasala eloko ya boye te. Mais avant yoka solo nango mpe so mpe babombo fu okwei na kipe na bare kaka caméra afilme yo, mais yo okwei ti otikali mpe 5 jours nayebi te soki okopana ndenge navandi ya naosala studio basakata baobenga nga batinda nga omvimvile omvimvile elakisi sadi ndembo ezobima ozokende kosomba yango oyebi pourkoi ozosomba yango te. Nakosala 1 milliard de vie na mokolo moko. Donc eza babiloko oyo bapaye mpe basala yango. Le miracle n'est pas synonyme de Dieu, non. La prophétie aussi, parce que moi si moko azali na molimo ya Python alobi Paul c'était serviteur de Dieu, makambo to alobi eza vrai, c'est pas symbole de miracle ou d'un prophète, non. Nalingi bato bacomprendre biloko wana très bien parce que allez, on fera une émission encore plus. Il faut moko moso obenga nga naya to donc Bible kaka. Bref, eloko tozoboya rite accoutrement na bango. Voilà, voilà, eza bacérémonie oyo ewuti epa bayuda, tokoki kokopie yango te. Merci beaucoup l'homme de Dieu. Alors tokomi lelo le 21, on a quand même album le 12 mars. Oui. Album esili. Tokomi wapi? Album esilaki nyonso. Badate ekomi komi ebele. Yoka te. Depuis décembre année passée. Yoka. Mutu na yo ti Hélène Pro. Production eye na contrat 5 7 jours avant nzembo ebima. Faut natanga contrat. Ntango natangi contrat, j'étais fâché. Babilo mosusu énervé nga na kati ya contrat. Alors moi nabimisa nzembo ezalaki te parce qu'il faut to signer. Alors baintérêt sikoyo ntango tokei tomodifie modifie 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 nde sikoyo naye kondima kutu na ifana atindi okopi parce que yo appartenait tobanda na ye. Donc biloko mosusu ezalaki bien te, nakoleka na émission boye te mpo nasenga Hélène mpo ah ata yo moko nakosenga production ndeni mpo naleka na TV. Donc nakokaki yango te parce que Denis Lessie reste Denis Lessie. Il a la vie et on peut pas freiner Denis Lessie, mais sauf que yala biloko mosusu soki nana engagé contrat wana il faut tosala boye na arracher liberté na nga na arracher, naza acteur ya film, naza boye naza boye, mais toyokani na ba pourcentage biloko tout ndenge esalemi. À ce moment là bazo revoir yango, soki natangi lisusu bien eloko mosusu ya te tocorrige wana ekomi vie. Yango omoni ke il faut tosigner, mais jour yango yo mpe faut ozala mpo ozwa bimage et puis auto to savourer quelques chansons. Il n'y a pas de problème. Merci. L'album va sortir, mais maintenant, on n'a pas fixé la date. On signe d'abord le contrat, je crois, samedi. Ceux qui samedi au je crois, jeudi ou vendredi. Jeudi, je crois, ou jeudi. Ceux qui te signent, Sili. Et puis, nous, nous reprenons les activités. Il y a un clip. Oui, Tikalaki, tout ça, les clips, et puis c'est bon, tout publié. Ton gâteau, Bimi Salibala. Et ngai bima avant elandani na nzembo ya Jeff Dad Leteta et puis elandani na banzembo mosusu. Merci beaucoup. Alors, nous sommes avec l'homme de Dieu sur ce plateau, le prophète de Lessie. Merci à Choisi Matata. Choisi Matata, merci beaucoup, le vénérable grand maître. Voilà, aza quelque part, on a habité sur Oyakin quand, tu la kaka. Ya grand maître Gloria, ndenge azala mokolo kabal ye wana. Ye moto amilo moto ayebisaka be moto wana kabal oyo kabal kabal ndenge wana nga leki nanga. Donc bakabal juif ebele baza mpo nga moto ya liboso baconsultant parmi bapremier pasteur oyo baya kotante kisi ngati na Paris. 200 000 euros par mois, trois voitures changement par mois. Bon sikoyo, mais napesaka kaka bafilme église, bayeba nani akokufa, nani akokufa te. Il faut nasala cimetière moko ya église. Moto akufi, na pie bino 20 000 dollars, bokunda moto, nake na ye kuna. Et puis so ebembe ekufi, ngai na kovanda na ebembe wana journée mobimba, nasola na ebembe, tosolani, okomprendre yango. Omoni na kina awa, il y a beaucoup de doctrines. Bato bazokufa, moto aza en vie, pasteur azokende neti mateya mosusu. Omona bapaster respect bateyaka, akovanda na ndako, abi ake kozwa mbongo, abosani na ndako. Okozwa mbongo nde abimi na esprit, ake azwi mbongo, azongi nango na kasala, ou bien ake kokopere dossier mo na banque na esprit, aye na ntongo, aye na banque, bopianga crédit mpe bapesi ye. Bon, domaine wana, net badomaine wana, moi je suis pas pour ça, je suis pas pour ça, excusez-moi. Bien que il y a eu des gens oyo balimwa na akenda, apesi moto batema, alimwe. Baka neti badiacre moko abatisaka Enike, alimwa, Enoko mpe alimwa. Mais il y a des gens oyo baodisparaître par boye, mais alimwa libela. Libela. Mais mosu wana alimwa, azonga na, azonga na même Eli. Ntango mpe akufa te. Te, Eli non. Mais Eli, ntango par exemple abomaki baprophète de Baal, anokisi mvula, ayebisi anga nokisa mvula, ayebisi roi Akabi: yo kende, mbula eobeta. Mais roi Akabi aye kokuta ye na kati ya ville wana, ye atikalaki, ye asi alongwe 2 heures du temps ou 3 heures avant, ye aye kokuta ye kuna. C'est-à-dire il a, il a, il est parti. Mais eza wana ezali réincarnation te, wana ezali esprit ya Nzambe eko emporte motu. Mais oyo yo ozokende ozwa mbongo, oye nango, et puis obi okoti, omoni Gine Tiane to omoni pasteur moko akufa, atindi bino mbote, église mpe amen, omoni nde. Alors tokokotisa kindoki na église te, tokoki kokotisa babiloko n'importe quoi na kati ya église te. Donc biloko wana, il faut osola yango. Omoni Marcelo, nayebi te, bato mosusu bakritikaka Marcelo, mais sur le port des habits et sur les rites, je suis d'accord avec. Opesi raison. Oui, mais cela ne veut pas dire que tout le monde qui porte les habits, moto mosusu alataka bilamba par imitation. Ye mpo bilamba. Non, non, nalataka, naza évêque président. C'est une, oui, c'est une ya matanga. Non, c'est une, la mauvaise couleur étoile, eza couleur ya étoile. Ndenge omonaka, omoni mauve eza wana catholique, moto alata yango pour les messes requiem. Nous, on n'est pas catholique. Mauve eza symbole ya pouvoir na rouge. Donc wana biloko mosusu fo na expliquer yo bamystère wana. Omoni, nalata yango soki autorité moko, gouverneur ayaki na fiefte na nga, donc nalati tenue cérémoniale. Mais nakolata yango neti na ye émission epa na yo boye te, nakolata yango na nzela boye te, na culte normal ya arche nakolata yango te. Merci beaucoup. Et puis eza tenue ya catholique te, eza tenue officielle griffé, et puis eza ya bien, ya cher. Commande na Paris eye. Le docteur Jeff Njadi Leteta, don de Dieu. Il y a un mystique, hein? Ah, somo do wana mystique. Jeff Njadi Leteta. Somo, patron des patrons, mais alingaka bongo te. Moi, je l'aime parce qu'il fait des dons. Neti nga boye, asoutenant chaque fin du mois Arche de Noël, asoutenant chaque fin du mois. Arche emonaka mbongo wana? Mais patron na arche nga te. Te, mais mbongo na yo. Aomona yango nde nini? Mais arche fo somba. Patron ya na enveloppe. Yokanga. Église. Non. Jeff Jadi Leteta. Non. Sino. Non. Mais mbongo église eyi te, papa. Non, non, ye mamu nasala na église wana, nasombela bango église ndako. Osombela bango te, osombela Nzambe. Non, non, nasombela église. Église ya nani? Mpo na Nzambe, oui, mais nasombeli église, nasombeli église, c'est-à-dire arche de Noé, temple, et puis napesi don epai ya Nzambe. Ndenge omona en place, oyokanga bien, nasomba bainstrument, natonganga moko nde biloko ezalaka na bakiti nga moko, tout ce que je fais. Ozo récupérer? Na récupéra eloko te. Mais mbongo bato pesa. Yebi bongo. Akopa. Mbongo oyo obomanga, oyeba. Nayebi parce que comité eyebi yango. Te, nabenga pasteur mo. Ouais, bapasteur yanga baza très bien. Et puis de deux, neti na ndako na nga, azopesa mbongo mpona famille na nga, bacarburant, banini ya bana. Esi ifo nga nakende oyebisa ke detete apesaka boye te? Nayebi ke budget oyo bapeti batia carburant bani. Il a fait ça pendant 2 ans, 2 ans. Na Africom, papa na ye apesa nga 30 carton ya ballon par exemple, mpona apesa bamama base développer. Na pia bakima kima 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 kima. Ozo comprendre? Na changer méthodologie. Tu vois, Africom oza ville eteka ba téléphone. Oui. Et puis euh, ba Marwan. Hassan Marwan. Eh, ba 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 petit ya ya ye Mohamed. Ayebi ki biloko tout ça là yango mais moto atopesi ye aondima kaka te. Eh, ye so biso ba ye pe libanga mais eza ya nyongo kaka. Obaki libanga na libanga. Apeta zita azali. Sole. Ouais. Ah. Ouais. Ouais. Azol na guitare. Fabrice Guitamfu. Ouais. Parking ya Badjogo. Ya parking ya Badjogo oyo pozo tinda te. Naotalo lelo. Bango balingi foka oya. Naotango, hein? Bamono sur place. Ah. Ya kotinda pasi. Ya kotinda pasi. Ah. Eza moke. Atinda. Tobanda na. Napesi enveloppe na te nalingi te. Na babanda oyo ya moke wana. Tala ba charge. Ba charge eleki. Alain Dynamo, merci à toi. Bande koto balinga. Jeff Jadine teta topesi mbote na pesi mbote na Guy Londo. Dieu. Mon ministre Modero na profité na Modero Timba eh, na ministre Ye nde pena ye faut ba reconduire ye. Te ya bien. Non non non. Ye moto ya PNC. Modero Timba. Na oyo ya PNC wana. Wana avocat ya Kofi. Nani nani Tony Mwaba. Tony Mwaba. Ye pe makasi. Ah. Modero penda tosengi. Modero na ministre ministre. Na ministre ya jeunesse faut bamatisa ye fonction. Oui, ye ça va. Ouais. Akomisa do yo. Oyo nzembo ya Akomisa do yo ambassadeur hein, ya ah, jeunesse. Ah. Donc mais journaliste euh, biso nde mona biso akotoki lobi na cérémonie. Napesi mpe prophète Konde liloba moto. Ah Adu asambela kuna. Asambela kuna. Pa Konde. Mwana ya Konde. Konde asali quand même bato. Mm. Babi yo pe faut bimisa bato ba. Nani? Côté na yo. Ozongela débat. Oya Kofi. Te. Ah, ça va. Merci. Nga na boti trop. Te koki, koki. Nalobi eh. Na boti trop. Oui, nalobi eh. Ba, ba journaliste net na nzondo na boti trop. Na boti ba grand journaliste trois ebele oyo omoni ba Marlon Cash oyo bazalaka na télé 50 ba ba, ba, ba Willy, Willy Makolo oyo azali pa modero mm. baza ebele na spirituel mpe na bimisi ebele ba pasteur na na ba pétage mpe baza ebele donc euh, voilà. tosisi na biso euh, bandeko balingaka biso merci beaucoup chez madame f ozoya te vendredi au concert ezali te naoya na star académique naoya na invité nanga spécial Ah, yaka na ye. Nazoya. Alia mwa alia ouais ouais. Alia procès, alia mwa biloko. Invité spécial aoya. Ah, Naza na facture na nga, nasombi bien na nga. Benda petit na nini, okobenda te. Nini na boye contre Fally, nini? Nasombi billet. Oyo bon d'entrée caisse. C'est-à-dire qu'ils eza pena euh bapesi récit. Récit. Tango asombi yango wana. Tikela nga yango oyo. Table nakotanga te, hmm. place nakovandela, mais yango oyo te. Nasombi mpenza 500. Nalingi Fally. Hmm. Alors, celui qui veut aimer Fally, monoko te. Na monoko te. Bosomba bien. Kende mpenza. Bimisa 500 dollars, 5 nzete. 5 nzete. Et showbiz eza ya biso. Salle kitoko, musique ya kitoko, artiste azoyemba bien. Et osala biso bien. Et puis euh, Fally euh, voilà. Fally faut asepela mona plein ti libanda. Mm. Ayoki elengi azokota boye aotuna salle déjà ya oyinda. Mm. Nga nasombi na équipe na nga. Merci. Donc rendez-vous rendez-vous samedi. Samedi. Ouais. À Showbuzz. Ouais. Donc ça veut dire que ça. Ntango ozotonga nga na ke nanu nasali prière na nga mm. et puis nasali makambo na nga. Napia mwa mbote te. Pesa mbote mais euh, bon euh, mingi te. Te mikolo ozongi mpe na église nasepeli. Mm. Euh, miracle. Colette Chomba napesi mbote wana grande sœur propre. Euh, napesi ministre Guy Loando mbote na maître Teddy na ministre Kibasa euh, Simba Katanga. Merci na mwasi ya na mama présidentielle da Isabelle Kibasa Maliba Tshisekedi mpona sente oyo osali nga don ya monene na kati église. Merci mama. Mama wana mpe abenga nga anniversaire na ye oyo tozala na ba président na binos. Mama oyo. Donc bakibasa balingi nga trop donc basali nga don moko ya basente moko professionnel ya kitoko eyaki dimanche oyo na une église te napesi bango nyonso ba Lionel Kibasa pe no futur député ba da Jackie Kibasa restaurant Tata Tuje napesi pe pasteur moko à part Alingete eza na pasteur Batubenga Pandamai eza pasteur aza adjoint na yo asokipa na babiloko ya ba chanson babiloko ya banani ape moto ya IGF. Okay. Alingete pe napesi mbote, Ngobila napesi mbote, na na moto na olela mikolo fort AGANR. Ah. Mbelu. Ah. AG Mbelu. Abati bato ba salaire. Non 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 non. Alors, un enfant de Dieu. Mais na boya okende kuna. Po kuna okende obima sute. Na solisaka ye na musika na Nalingaka ye na mosika na makambo kaka nazola. Ba bureau wana ezalaka compliqué. Te nakendaka te. Okende otikala kuna ba dossier ya kala ebima. Te batoni ye koko kayudi oza na Belgique na ozela ba parfum na nga. Oki solo oyokaka te. Kasi ye te. Batoni koko kayudi. Atinda enveloppe toujours accompagné na parfum. Ye aza moto ya alongoli batoni mais enveloppe toujours. Atinda enveloppe bayibi nga mbongo. Nayebisi ye. Adoute te ke ya rubrique azongisi susu. Mais ezali na rubrique hein? Te. Ya rubrique. Ayiba inga. Rubrique na biso. Maître Rizi, ministre Modero lisusu, évangéliste Dodo Kamba, évêque général Dodo Kamba, mm. président ba confession religieuse, na pese mbote, Didier Budimbu, wana mutu nanga. Mm. Foi yambo, hein? Didier Budimbu. Omona ye? Djonga 3, Djonga 3. Noisy le sec, Djonga le sec. Le boss Djonga. Djonga muta le 5. Eh. Oyebisi nga lundi juju akozwa. Tokomi mardi. Ye alembisi nga. Te ba problème. Tshura Mboma, maître Mbatable Tshura Mboma. Ouais, Kate Lwalwa, mm. ministre Tony Mwaba Yves, ministre ya jeunesse, Boka Tarsis, oyo azali vraiment un vrai partenaire. AG Mbelu nasi nalobaki deja nakomi na suka zela nabwaka mwa mare moko boye le Marlou restaurant lounge bar chez maman Nancy et puis euh, Niembwe napesi ye mbote napesi petit nanga Williams mwa mwana mwa moke mm. nalela ye fort okay. na 10e rue d'accord napesi ye mbote na bango nyonso ekipe wana nyonso napie bango mbote nzambe abatela bango mm. na koko na bango Après pa tambo lukoki nzambe apambola bango mosusu wana moye natanga nkombo te mwasi ya bato mm. ye obendela biso babagar donc napesi kaka williams master nanga mbote zonga de okule napesi lisusu mbote mpo nabakisa na saute Hélène Pro mpe napesi moto moto noa mm. Ereda Tos mbote Diezola napesi mpe mbote Flori Yamba big abengi ngai na États-Unis Ah. naoke États-Unis mois ya euh, février mois ya avril hein? avril hein? naoteya ah. kuna ekosala bien donc euh, Mohamed Ilunga napesi mpe mbote Stone Mukendi napesi mbote Mohamed Ilunga boss napesi mbote jour oyo eloko wana ezobima o oh, batie nga komona ngo eloko wana komona ngo avis de recherche abengi hmm. nga na grand hôtel asimbisi nga lare ya, ya kokima soki okima mbongo yango oyo okende nga bi te naza nakelia yango mm. nde nalia mbongo wana merci beaucoup bosembe mpe napesi mbote christian bosembe oui. wana président na biso ya un ya cesac po apia nga offrande te me nasakolaki te tika ye nasakoli sika nasakoli te omona prophetie te atiaki yango na tv abandi mosala sika non nakenda na bureau naaliaka te ndenge aza azolia te te bacharge eleki te natuni ye il faut to réguler ba problème non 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 osemela ozwa offrande na ngai nazalaki na ye nasolola ye très chargé non président na biso j'ai dit non et puis très obi simplicité ah tika ngai non wa moto na ngai atombwami nazala humble bien compagnon de lutte ngai nakendaki na biloko nakendaki na bureau okendaki deja ole nalaki mwa eloko ngai président biso bosembe nazoya parce que ngai na ye to mapa lokola le ngai mpe mpo nasala nini azalaki mwa eloko ya moke ozalaki mwa eloko ozalaki oyebisa président yambi ngai ata yo moko oyebisi ngai eza président na biso ah sikoyo yo okenga nakende te na oyokele mawa te nzambe apambola ye te abeti mo baina ne nde akoma mo eloko moko bima eh. sikoyo eza abongisa babiro ya bato napesi ser na biso biso service moko na bonginda hmm. ah debora bonginda topesi ye mbote topesi ye mbote esika aza ye azalaka gentil ah bon hmm. omonaka ye gentil gentil nzambe apambola ah. juju bongo juju le fou peter juju moyen te tolembi tolembi miracle ya dimanche ezalaki te eh, okende église te bongo semaine passée nabikisaki mama te tozala na tv ntango osalaka omoni mama wana aya asala 15 ans kombo nani kombo nani mama mama ani obikisi na nini eh? mama wana naloba oh natuni miracle ezalaki quand asubaka na mbeto ah te tika tika mobali aboya trois mibali baboya ye po asuba na mbeto eh. asubaka era break akolaki 44 sikoyo ye abetisi yo abeteli lisolo na prie mpo na ye masuba ekatani ah! eh. yo yebi ndenge masuba ekatani aconfirme te. Trois mois yango oyo masuba esili. Aya otémoigner ah. Ah, papa. Opesa etike. Opesa numéro. C'est la fin. Allez, donc ça prière ya suka Nzambe apambola. Merci beaucoup na bandeko nyonso avant tout et c'était là l'émission Face à Franck qui a reçu pour vous bien sûr le prophète Denis Lessi, j'espère. Que bozui bonne détente na banda kuna bino parce que c'est ça notre rôle, c'est de vous vous informer, vous former et puis vous détendre et je pense que nous l'avons bien sûr fait au travers bien sûr cette émission. Merci à l'homme de Dieu d'être disponible. Merci également à l'équipe qui l'a accompagné. Juju était là pour nous, c'est un péter, mais bon, tout ça, tout ça, merci aussi. Papa Aliaka dendon te. Ale dendon mingi. Aliaka chaque jour dendon. Mais t'as mafuta ti. Yango wana pekisa ye. Donc banda mwana dendon mpe soki oza keba so basali yango bien. Nalobi bien. Dendon papa. Tika. Nga mpe nalia yango. Mais Dudu chaque jour. Te fatika. Wana lobi na tevo ya koyoka soni. Adose moke. Allez, c'est la fin de cette émission avec l'homme de Dieu. Merci. Mardi, vendredi, chaque jour de Lessi à Tiki Église. Chaque mardi, chaque jeudi. 17h à 19h. Point. Prière. Tika nde interprète utake te anataka asuta. Akoli. Akoli. Akomosala bien. Akomosala bien. Ah, début à pétage. Merci. Allez, merci beaucoup. Merci à l'équipe technique rédactionnelle. Gino Massampo était là, Merveille Mampouya, et puis Dieu merci Mbadinga, sans oublier tous les amis qui travaillent bien sûr pour l'intérêt de cette boîte Africa Info. Merci à vous tous, surtout nos partenaires, merci infiniment, parce que vous êtes toujours là. Donc, l'espace Parc des Princes, restaurant Djonga à Paris, et puis notre agence. La BSB, c'est la Laetitia Mbote, maintenant continue comme vous souhaitez. Merci. Allez, tu peux Merci beaucoup. Et voilà, bande on a besoin si vous voulez bien sûr avoir des parcelles pour assurer votre retraite et puis l'avenir de vos enfants, contactez BGB Sarel, contactez aussi Papa Oudi. Là, vous aurez bien sûr le terrain à Malankou et à Baba. Voilà, les spots sont là, vous allez bien se suivre. En fait, les solos à Souka. Les solos, les solos, Nana le Lora Souka. Ok. Songi Songi. Yani. Musicien moko akoma obima na mwasi ya musicien moko à suivre. Musicien mokili to ya Nzambe. Ya mokili. Ayeba na mwasi nde ndenge ni musicien. Grand musicien moko ya mokili azobima na mwasi ya yo bombaka te na bombi. Na obimisa yango semaine prochaine. Yo na émission moko. Na na preuve ya ba bisous. Ba photo. Te bisous profond. Merci Sambla tosisa. Tosisi. Nzambe elimbisanga mpona mwa eloko ya suka na bwaki oyo. Na beni bino nyonso esika boza, bopamwama bisika bozali, bao babotaka te, babota oyo baza na ba problème bazwa ba solution. Bolingaka nga na po wana ya prophète. Mpe naza koyebisa yo esika ozali ke tout ce qui est oyo olandi émission banda début te na suka to olingaki nga te, nasengi Nzambe na nga asala signe moko ya miracle na vie na yo sur le plan financier, physique, matériel et spirituel na kombo na Yesu Kristo. Nzambe apambola pe Congo, abatela pe bandeko na biso ya Est, apambola pe bandeko ebele oyo baza na kati ya ba difficulté. Nzambe akanisa bino na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Ndrangi miso ate na miso, ba mto sambela, to sambela ta bwangi miso te. Ah. Bozu prier on a. Eh. Hein, bazo en kilo te. Oto ba oseka. Ah, ah. Yo oseka. Au revoir. Bonne nouvelle bandeko na ngai, biso ezalaka plus makambo ya sérieux. La société BGB Sarel etie na disposition na biso ba terrain ya 20 sur 20 na 8500 $ ya pamba. Eza mosika te na aéroport international de Ndjili, c'est à 10 minutes. Donc toza na Kinkole Plaza. Référence eza nango simple, entrée Union européenne. Modalité bandeko basongi biso. Batieli biso 3 tranches. 40% ofuti yango na signature ya contrat et puis le 2 30% osolde na yo pour ke lupangu etikala ya yo. Mpo na courant na mai, opepele lala na yo pongi ndeko na ngai. Bisika nyonso ozali, yeba ke accessibilité ata na motuka ya se, ata ya 4x4, ata kutu na velo, okomi na lupangu na yo, osali mosala na yo ndenge olingi. Ndeko na ngai, bandako awa eza kotongama na ndenge ya kosakana te, bazobeta yango dada. Donc yeba ke yo nde nayebisa yo boye, oza deja na retard. Plus 243 9 9 9 52 66 52. Okontakte ngai, namemi yo inde inde ntina ba bureau ya bandeko na biso ya BGB Sarel. Lelo tumemeli bino triple action na kombo ya Maxi Bio Café. Maxi Bio Café eye mpo na kopesa kimia na bavi na biso. Pourquoi tobengi yango triple action? Maxi Bio Café ezali kopesa solution na trois catégories ya baproblème ya santé. Ndakisa, éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, mokongo pasi, ata kozali na problème ya érection faible. Maxi Bio Café ezali kopesa yo endurance mpe efficacité esengeli. Ya mibale, Maxi Bio Café ezali kosilisa graisse nyonso na nzoto mpe kopesa yo taille oyo esengeli, libumu ata soki moke te. Ya misato, mpo na baye bamesana kosala mosala ya pasi mokolo mobimba na se ya moi to mpe na se ya malili, Maxi Bio Café ezali kopesa yo vitalité mpe énergie ya kosala mosala makasi uta mokolo mobimba. Bosimba ete Maxi Bio Café esalami na baplante naturelle mpe efficace, mpe ezali na lolenge nini esengeli komela yango mpo na kobeneficie na triple action. Mpo na baye bazali na mikili ya poto, baye balingi kozwa Maxi Bio Café, bolanda biso na nzela ya singa na banimero etiyami wana mpe na baadresse oyo totieli bino. Maxi Bio Café eye mpo na kopesa kimia na bavie de couple na biso, na basante na biso. Maxi Bio Café ezopesa nzoto kolongono. Ewi, batuni nga decor aza wapi boye? Ah, decor azwami na site kitoko oyo tobengi Toronto City VIP de Maluku. Eza espace mpo na yo, mpo na nga, mpo na ndeko nyonso oyo azala na projet ya vie. Toronto City VIP, yoka ba avantage. Toza 5 minutes mpo mona fleuve. Toza pembeni na site ya Vodacom. Makambo etali réseau, bosana. Tozali nzinga nzinga ya quartier ya ba investisseurs. Tu comprends? Ah, Toronto City VIP de Maluku. Pembe na mai, mupepe moko naturel. Wana poto, eh, ba diaspora nyonso. Olingi osinvestir na mboka na yo. Toronto City VIP de Maluku epesa to ezoteka ba espace kitoko. Kolongwa place Nazar, ti omona prince, topasola nzela. Toronto City VIP de Maluku ekosunga yo ozala na projet osala site touristique to mpe otonga villa na yo. Ah papa, benga papa Willy, benga papa Willy na numero oyo, ta numero dotieli bino, benga na mwa mbongo mokie osombi espace na yo. Donc, je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, pour venir acheter les terrains que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Vous allez voir, derrière moi, c'est la régie des eaux. De l'autre côté, c'est le site Vodacom. Et devant moi, c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en dessous aussi à un projet de construire les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous, nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin de, parmi les autres cités que vous connaissez déjà. Merci Papa Willy. Tokobenga yo, poto somba, totonga na ekolo. Na Toronto City VIP de Maluku. Eh, Munwe! Qui a dit dit que bandule ekozonga te chez Djonga? Chez Djonga 3 azongeli base na ye na Paris oyo esika bozalaki kolia, komela pe koyoka ndule na niveau ya deux fois te. Boyeba ke bilenge ezongi na Paris na niveau ya kosakana te. Chez Djonga 3 awa chaque week-end bilenge ezongi ya ndule à partir ya le 17 février 2023, ouverture officielle ya bandule. Bokozwa chaque vendredi Suzuki Luzubu 4x4 grand chanteur de mon pays à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe samedi bokozwa CNN Alligator na baninga tout awa bokosepela joli kitoko à partir ya 20h jusqu'à l'aube. Pe dimanche sombele suka bisanga bokozwa Nokolias Emeli alias de Mingongo, la voix qui cloche elongo na Wenge pusana tovanda en matinée live oyo ekobanda à partir ya 18h tina minuit. Kasi tuna ngai nini kaka soki Emeli asilisi mbala moko night club to boîte efungwami à partir ya minuit ti ba 5h avec DJ Bobo oyo akosepelisa bino na bandule pe na ambiance ya kitoko. Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga Chez Djonga. Chez Djonga Twanga na Ntaba ezwami na adresse oyo: Noisy le Sec, na nsima ya McDonald, numéro 25, chemin de Grou, 93 130. Oza mobimba Chez Djonga Twanga na Ntaba, yango nde ezali moboko ya ambiance na kati ya Paris mpe na France mobimba. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai, Kiyanda Nkala, twende! X-Pass.